comme au kile kila ma. Isali mami buhe bele. Olelo ye banite. Mote na bino balandi ya. Vuvwa mu televizyon. Tomoni bino li susu penza. Ebele, ebele, ebele li boso ya ba. Etando ike na bino pona kolanda. Etando ya bon somi ya ba indo. Vuvwa mu televizyon. Naba manda kanangwe ya kitoko buwe o. Penda to kumbe la kabino lo kola. Emisyon mokolo mwalelo. Oyo ezali. Émission Oyo Etel Sakabino Manaka ya Mokolo. Etel Sakabino calendrier africain Oyo Ezali. Moko ya Bamanaka na kati ya Bokoko ya Baindo. Ko ete Bokoko ya Baindo Ezali na Bamanaka. Ebele, ebele, ebele. Nde lisusu, émission Mokolo Mwalelo eyena bino pona kotanga. Calendrier negro africain. Nde ekosingana biso toyeba ete. Lelo na kati ya calendrier negro africain. Tozali bongo konto. Moi, je vois, na sanza ya minei, na bope mi ya misato, pe na mozu mokama, na tuku misato, na mibale. Kaka na eleko, ya volante te. Tango to lobaka bongo, to suka wakaka tena ko hotel sabino penza, manaka na kati ya kalantoye neko afriken. To bali saka yango lisusu na manaka ya bapaya, po ete bososoli, e ba bongo kozala. Nde lelo to zali, vendredi le 25 décembre 2020. Wana izalaki wa manaka ya mokolo oyoto lengela kipo na bino na kati ya emisyon mokolo mwalelo. Balanzi ya vum televizyon tebi eti na kati ya emisyon mokolo mwalelo to suka kakaka teko tali sabino ba manaka ya mokolo. To tali sakabino pe lisusu ba evenima di jour oyo eleka o mokolo yango nde eko singe na biso teba eti lelo le 25 décembre na 1831 izalaki bongo debi ya grande revolte ya esclave kuna na mboka Jamaïque. Déportation au Salemaka, ya komema ba indo na traite ya ba esclave na vente ya ba esclave au Salemaki lo lenge moko e longo ba nite penza kokanga bango ba chaîne komema bango kolongwa awa kino kokende kuna na eteni ya Amerika na ba condition au longo ba nite nde tango ba indo wana ba koma kikuna na 1831 nde ba bande ki penza revolte na bango pona kolonga ete ba lembi ba lingi lisusu traitement au vendeur au Sibir ke le colaba esclave et que singa na biso te bali susu ete kaka le 25 décembre sika wana 1916 et gaki mbotama ya ancien président égyptien moko munene na kombo ya Anwar el Sadat oyo akambaki mboka Égypte kobanda na 1970 kino na 1981 moko oyo wapi azalaki assassiné el Sadat akufaki mokolo ya le 6 octobre na ane 1981 de Tosaki Bino na manifestation oyo esalemaki ya kosepela lipanda nde na kati ya bosepeli ena coup d'état ebe kosalema moto boko abimaki kaka boye abeti bango masasi nde bango bakufaki kasi El Sadat kaka na mokolo ya le 25 décembre mais na 1978 ebaki bongo kozwa prix Nobel de la paix. Il faut y abaye oyo babunda kana kati ya Kimia ndeye azwaki yango eko singela soto e bali susu ete kaka le 25 décembre mais na 1991 ezalaki bongo mbotama ya footballeur international moko monene ivoirien na kombo ya Mamadou Koné. Mamadou Koné na ngonga e azali penza ko évoluer na mikili ya bapaya na mboka France. Wana ezalaki ba mai ya mupia tope ba evenema oto kumbela kibino pona mokolo ya lelo. Matondo mingi balandi ya vuvo mu televizyon bon santo ebi ete na kati ya emisyon mokolo mwale oto suka kakaka te kopesa bino manaka pe ba evenema di jour. To tombe la kapeli susu na ba ebonso ba botama mokolo ya ngombo tama elamu. Ndina munga iye tozali ko tombe la penza mbotama elamu na wabiso nzinga. Nengwa ntumba kabilondi oya botama lelo le 25 décembre to tombelie botama elamu bango bazali mbasi ya ngunza na biso mololai na kati ya ngote ya ngunza to ebi ete na mwa iye feti penza ya munene ipe wapi tozali ko tumba basoso mabata ko ete moko kati na bango asili ko botama ndela banzinga nyoso penza feti ezana ngambo na bino ko ete moko ya bino nzinga asili ko botama mokolo ya lelo nengwa ntumba kabilondi. Totombe lio lisusu mbotama elamu tika ete mkimbangu upe tatake ili kuona si ako kaboko bakisela ya mingi nikolo ya mikolo na yo awa na ntekiko mbotama elamu. Mbotama elamu mbotoke na mbote.
ya vuvam television tika ite tozunga kenzana nukuna na ngambo ya rugi totala e lili nini oto lengela kipuna bino na mokolo ya lelo biso na bino to kutani na sima na yango ne pande ni mokili denge bananza metangwa zalaka yeye moko zana na mutute mokili zalaka molili ni moi ni santa kutanga na bible mokili zalaki molili sauf molili manzambe zalaki likolo amai. Alors, soki siko mokili zalaki molili, soki nzambe azali auto-kreye, do bakela yete amikela, na tango azali komikela, siko, soki tozi molili, nanya kelamo, seke molili pe bakelamo. O jamais même ye Bible, mo tango azolo barabake, que les ténèbres soient, te, desagate, kaka ke la lumière. Ozomona. Donc nikolo ba molili eza auto créé. Or molili nanu eza la pembete. Molili eza la kaka mwindu. Donc nikolo ba ke nzambe azali mwindu. Na kati ya molili ya mwindu. Alors tango kokela ba race. Parce que nzambe auto expliquer bino mwa malamu neten, wana? Nzambe mokile bali na mwindu. Si je suis en train de lumière, je parce que je suis lumière. Je suis en train de faire la lumière. Ce qui est limité, la lumière. Donc, je suis en train de faire la lumière. Je suis en train sanza. Omoni. Si tu contacts la lumière, tu sanza. De botibana. De toi. Matondo mingi balanzi ya vivom televizyon wana bootiko umona ezalimo kwa kaka ya bamatea ya mfumukusu kiambunza na panga mungola o bazaliko beta sete tango nyonso lokola mulakisi nyonso ya lagana susi ete bae o azaliko otangisa bae babongo kulonga bae babongo kusosula maenini oyo ayenango ela kaka bango epa ya mfumukimba mubiki sinabiso utana 1921 ete Mola kisi tope mo tangisi ako sila kweye ako na kutangisa kweye alubaka ete. Sa mola kisi wana nanya kopekare peple kongo, nanya kopekare ba indo. De eko singene biso ba tangi na mwa oyo te bako sezi opportunite. Oyo epesa meri biso na kusimba, kutosa pe kusalela. Maye oyo mo tangisi azali kutangisa mesenja nzina kumukuse kembu za lapanda na ngola. Tonzi kenza bino tonzi mingi balanzi ya vom televizyon tumona kibino misusu ebele kuna kolanda emisyon na bino mokolo mwanyono pebo koba misusu kolanda emisyon na bino mokolo mwanyono na kati ya etando ya bonsomi ya baindo vom televizyon oyo ekunde la kabino ba manaka ya kitoko lokola emisyon o mokolo mwanyono esengo ezalaki na biso nyinga bungu ndobe ko presente bino emisyon mokolo mwanyono ya lelo peto koka bona bongo te sans que to tonda équipe technique mobimba ya vom télévision pour tondi mingi lenye basali ete to komela bino na kati ya bandako kime kimbangu kime longo e koka bongo kozana na bino na kati ya bandako biso na bino to kutani na mikolo mizali ko ya konto elamu na mabota mabino vansu. Kile kelama, esali mami buhebele, olelo ye banite.